makambo na nzambe tata ezali matata mingi batata ba mama bazwaka nzambe na bolembu te po te bato na mokili bamoni nzambe lokola moninga na bango nzoka nzambe azali monene mingi motindo ne motayebi azali te ata milimo na nzambe ndenge bazali wana bango moko oyo ntata salaka tango bayebi yango te tango musa ko ebisa tango musa ko surprendre bango sa makambo bayebi te bango mo soki ozali mutamu so oza mutamolimo otimi ba ko yebisa yo keba makasi na tata pote basakana na ete tala makambo ya nzambe bato babongoli yango Jacob ayebi lipamboli ya koko Esau akei nango pa no akimi ake pa no ko na elaba koko makomi pa no ko na elaba akei pote akomi pa no ko na elaba akuti no ko na elaba na bana mibale Rachel na Leya yaya Rachel leki Leya zali kitoko te Rachel zali kitoko mingi ya luli bote extérieur aluli Rachel bote extérieur ya lingi abapesa noko na pesa ye mwana apesa mwana na Rachel abana ye noko na a répondre à lobina ete biso na bokoko na biso leki ako bala liboso ya yande fo ya bala liboso leki na sima kasi ye lokola lulaki déjà Rachel pour alula ja bote extérieur ya Rachel noko na comprendre ki déjà abi bon amone insistance ya telebite moto seke alingi ne Rachel mi pona bote extérieur tikete na zane mayele pona bande troke nae abi bo sala nga 7 ans ko pesa o mwasi obala asali les 7 ans lokola yaki na mapamboli ya nzambe tata ko ezaki ya moyibi tata mama pona ko sembola bino mwa moke ata ko lipamboli ya moyibi lokola ezali loba na nzambe pe koko na biso Isaka abimisaki yango na bosembo na nzambe na bosembo pe na bosolo na nzambe liloba nzambe lekaka pamba te sengele sala musala na yango pote bimi apamboli na komo na nzambe tata yango sengeti misala esalema kasi bato basosoli te ote alingaki Esau te ote alingaki omonte mapamboli bato bayebi te yango fo kosambela nzambe na molimo pote so sambela molimo ba solo na polele na nzambe pote nzambe azali molimo to elimo satan pazali molimo si oso otambi osambela nzambe na musuni ososola eloko moko te pote nzambe azali esprit satan pazali esprit yango tata mama toki ba makasi na likambo ndelo kwa bapamboli na motema moko azuli pamboli nenga salaki sete pa noko na là-bas comme trop riche ba troupa ba neko boko comme se multiplier rapidement pote yaki na lipamboli na nzambe tata asali sete koki ayebisi noko là-bas pesa ngai mwasi na ngai Rachel na kene na ye pote seta osenga ngai yango ekoki noko na kwa zaki très malade bité ça il a sous 7 ans puis azaki très malade pas yebaki te atonsa mbene se pote abona ki azaki na mapamboli ça là sous 7 ans on peut so mwasi na l'air asali les 7 comme 14 ans ndazi bana ne ba momi bale abi 7 ans liboso po tosa bokoko na biso mwasi ne lié ya yeyo na pesi yo po tosa bokoko so leka ko ba liboso ya te mwasi ya liboso na pesi yo le ya yeyo tosa yeyo na pesi yo 7 ans mi bale mwasi Rachel yeyo na pesi yo apesi basi mi bale azi ba servante na bango Rachel azaki na servante na comme na ye Bila le azaki na servante comme na ye Zilpa azi na ba servante na mi bale apesi ne 4 femmes bola ndanga na bokebi tata mama apesi basi minei na basi minei wana tango ye Jacob akei na basi wana akei kovanda na bango sikita la na maloba oyo noko na elaba lobaki na epona kotosa bokoko na bango acha le ya mwasi ya liboso acha na première position ya zui tanga komi kuna bolingo nyonso apesi na Rachel basi o misatu wana akendaka par hasard kokuta na basi wana ye l'air nyonso na ndako ya Rachel botala siko po mona ete bokoko witi na nzambe yaza ale na Rachel tango nyonso mais banda vana na Rachel zeme kota te bana ba utaka na nzambe zeme kota te banda umilita zitango mona na Rachel zeme kota kasi pa ya bato mususu ya zo négliger soit que surtout pas Léa soka lekika comme par hasard zeme aleki comme par hasard zeme pena ba servante ba mi bale Léa ekobota 6 enfants Ruben, Simeon, Lévi, Jida, Issachar, Nazabilon. 6 enfants, Rachel mwana zate. Servante à l'eboso Bila, avec Obota, servante à Rachel, aboti Dan na Neftali, Mibali, bakomi 8. Servante ya Léa, Zilpa, aboti Gad na Aser, bakomi 10. Bona ndanga na bokebi.
Bah comme ils disent enfants parce que Rachel a beauté. Il y a eu bolimo ça peut pas Rachel car Rachel a beauté. Bana ba utaka na nzambe. Tala si on nzambe azon dimise boko ko na bango na nko pote ya boya kama teki mutu makasi. Tango sikomi banda ko so okende bana bazo yamba. Kasi na ndako oyo atie motema ya mwasi atie motema bana bazalite. Ndesiko mo ndako place bana bazali place bana bazeta affection za ndenge moko te. Kuno okende bana bazo yamba kuno ke bozaka bino mibale. Ndesiko atala bia sosola bia namona tosa iboko ko na biso te ya monzamba pimelinga bana na mwasi ngo na teki mwasi liboso ya koza mwasi liboso te. Nde azongi sikoyo na makanisa azongi siko pa Lea. Tanga azongi pa Lea ne Rachel ya kozwa zeni. Juzemi ayeko bota mwana liboso Joseph fo batekaki na Egypte. Pe tanga ayeko zwa zemi ya mibale. Zemi ya mibale ko zwa akufaki na zemi ya mibale. Akufaki pona nini? Pona kofungola mwa moke pona bato zolanda biso batata ba mama. Rachel akufi pona nini? Yango tozoka mama mingi, biso tozolanda makambo na molimo. Bana surtout bana basi mingi, ba oya pala biso na molimo, azala mikakata mama belebe. Oh famille bandoko. Okolandela mona mobali moko ya kala. Bakabwana kala, nzoka mobali ya mutaza kati na nzoto na ye. Mi ya yebite. Yango mwe sengo sambela nzambe na molimo po ba solo pe poleni na nzambe. Potala mobali moko kala. Ndenge bomoni tango ye Jacob akanga mingi na Rachel, ami pesi mobimani pa Rachel. Makambone ya mabe ya moyibi na eto comportement moyibi na eto bizali na moyibi na e ekoti mamo kati na Rachel akomi makambo akomi na moyibi ayibi bikeko tata na bango Laban tali bikeko na moni yango ezali te alandi bango bana na ngai nana zwi bikeko apesa na bikeko soki te akokufa nana zwi bikeko apesa na bikeko akokufa bikeko na bazaba ye selon noko na bango Laban bazaba nzambe na ngai bazaba na bopesa bikeko na zwi bikeko na akokufa. Lokola bato sakite pe Rachel akangi motema zwi bikeko na bombi papa na bango insisté mpe bete mutation ngo kufa alukiti na bandako na bango tout na ndako tous les 4 femmes amoni yango te. Nzoka nde Rachel abombi bikeko na se ya po ya chameau nde bavanda na chameau na se ya po bavandela la bombi bikeko na se. Nde tango papa na bango Laban aluki amoni te na simana nde yango moni Rachel tangela obota Benjamin akufi. Mezali mawa mingi akufi mais soko tuni bato mususu to bon toza contre mutu ko se assez bosolo na nzambe tuni bato Rachel akufa pona nini bakopesa mne ya note to semole po bela tina ni Rachel akufaki petina nini bana basi fo okeba makasi pe na même bana ngali fo okeba makasi okozwa mwasi ya mabe yo beta esili nango soka zamo ala molimo mabe to ala motembe to azali na ndoki ako complète après 20 ans bokeba makasi na likambo ata après 20 ans ko compliqué yo pote tango ozo sanctionner nzoto atikele moto ne mobimba kate pote nzoto bo sanctionner makila na transmettre kati na yo azwi moto matiki kati na yo yo komona ngire pamba nzoka nde ozana danger na moto wana nde tuzomona bana basimi bazoye pa na biso otuna ote mobali asito silana ayo so otuna mobali asito kabona na biso obwe tango bopese komona molimo mobali boy asito kabona utukala leo yebiseke yemta osalo bwe azokama sito kabwana pote bato bazosambela nzambe na musuni tata mama tokeba makasi na likambo basambela nzambe na musuni te nzamba azali ye moko elimo likola milimo nyonso elimo likola milimo pe milimo na mio bazali bango bamonaka ete ata banjeli bamona nzambe te tata mama yango moni ne bandeli alabaka sali moto olenge pelingi pote bato ali bamone to banjeli bamone kati na moto pote asali olenge pelingi na ye yango tokeba makasi na likambo ndenge ye azwi basi wana bolanda biso so bokebi topesa bino botina ya Israël pote komba Israël angelu mutapesaki Jacob après avoir koyiba mapamboli ndenga betaki ye ndenge Jacob akangaki nda pesaki na bwana elekai na première partie ezali deuxième partie toyo sala ndako na tokobaki na ngomba na carême na ngomba yango tata mabolanda biso na bokebi tanga azwi basi bana wana ndenge Léa botaki 6 Ruben, Simeon, Lévi, Juda, Issachar, Zabulon, Ruben, Simeon, Lévi, Juda, Issachar, na Zabulon. 6. 6 on a Yabotaki, Bila Boti, Dan na Neftali, bakomi 8. Zilpa Boti, Gad na Aser, bakomi 10. Rachel Aboti, Joseph la Benjamin, bakomi 12. Kasa paruana le abota isu mwana moko komona ki dina azali mwana mwasi mais lokola bokonzi na bango tango na Israël na bokoko na bango bokonzi wana kati na mwana mwasi bane kotanga bana basite ndesiko bazui 12 wana 12 enfants wana oyo watu na toto tangela bino 12 enfants de baboti Israël muba donc 12 enfants et symbolisé 12 tribus d'Israël
boyoka oba ebite bo kota kelasi 12 tribus d'Israël 12 enfants wana ezali Ruben, Simeon, Lévi, Juda, Issachar, Zabulon, Gad, Aser, Dan, Nephtali, Joseph na Benjamin. 12 enfants, les symbolisent 12 tribus, 12 koko. Pour la kolobako symbole malam, 12 koko baboti Israël mubabango wana. Donc ceux qui koko na bino azana kati ya 12 wana te, yeba tozali mwana Israël te. Yango biso balobi na biso te obo sambe na Nzambe, ya Abraham, ya Isaac, ya Jacob, bino bozaba na Israël. Ma mingi. Man ba konso bataba bana Israël peuple ya bébé so ba bungisi bino originalité na bino bo bungi nzela libela boko se retrouver te tala mayele mabe ya mamindele ba yaki nango mayele mabe pona ko dominer nzoka de libota Afrika azena makanisa be pona bango te kasi wa makanisa mabe pona ko dominer batei bato lokuta esili batei to boso batei lokuta babomi bato bango babomi bato nzemba bango ba yo te bino bato babomaki balo te de to bomaki eza malam ne to bomaki la kufa ipo biso to bika mawa mingi bobomi toma na Nzambe bino bobika ezali mawa tata mama siko botala siko place na 12 tribus d'Israël yangwana 12 enfants symbolisent 12 tribus d'Israël tozonga siko na sima place Esaú akendaki wana siko Jacob tosuki na wana tozonga oyo tikala to koba na émission ya sima tozonga siko place ya Esaú akena oluka nyama pota lambela tata na pota tata pambola Esaú moni pasi mingi aluki nyama tango mola azwi nyama te na kozonga na ye azongi akomi na ndako epa papa na ye abeti porte papa ki ayoki ebeteli ya pamba a comprendre bien ebeteli ekeseni ebeteli ya mutu ayaki awo oyo nde amoni azali mwana nanga penda ya bolingo Esaú nani onga mwana bolingo Esaú papa deja makile panzali ya bien moto na yamoni alongi kaka ayibi mapamboli ya mwana nanga Esaú atu yona ninga mwana bolingo Esaú papa na ye Isaac makile panzani le Esaú koti ayebisi atala bi abita biloko na yelio nyama ye na bomi na lambelio yango na ye nango olia po pambola mapamboli ya koko na bisa Abraham Isaac atali abi leki no akosinga ndeko na kosinga ye ayibi mapamboli na yo Esaú bi ayibi mapamboli na ngai botala siko motema malamu ya bato ya Afrika to bato ya molimo bato bayebi Nzambe alobini papa problème ezali te ata yibine mapamboli opesi na ye nyonso kasi ata moko ya moke pesanga ekoki na ngai botala bokesenze na biso na bango bazali bota Nzambe solo kasi tozo dénoncer makambo na bango biso l'église noire te tozo dénoncer bo solo na Nzambe pote mabela mfoto dénoncer bango babomi mokili ko mikaka yesu mikakatana ata ya moke pesanga ngai ekoki na ngai kasi papa na Isaac atali abi mami peut-être nyonso nazaki na pesi na ye atelo mona kopesa na ezali te Esaú beti cri esati na Biblia ezali agangi cri abeteka agangi abandi kolela tanga beti cri abandi kolela abi ngana sen ya yibaka mapamboli na ngai yibaka mapamboli ngana sali nini o passion so na moni na zelo kote tango Esaú aleli Isaac atali Esaú nda abandi kolela Isaac pe tata papa na epesi mawa Isaac pe ma miso kiti tata mama papa ya pamboli papa na yo Nzambe ya sa pamboli yo apamboli aleli est-ce lipamboli ozoza malamu yango moni misalo ke nyoka pote lipamboli bazwaki bayebela otina te nde mosanja babitina on bazokuma bantoma na Nzambe babikisi na bango nde tango Esaú aleli Isaac ba miso etangi atala bi nini ozali na ngwana lokola sima lishete maboko ya bino mapamboli na kopesa na Isaac nyonso na pesaki na ndeko na yo kasi eloko ozali na ngo oyo simbi ozana ngona na nini na oyo simbi na maboko na yo okolia na oyo simbi na maboko na yango moni bato moni baza makasi mbula okata bilanga ta na maboko pote lipamboli wana bazali na yango tozali na yango ndenge Esaú bandi kolela papa na ebisi mpona makambo ya lishete azali na maboko abandi kolela taka bandi kolela tata na yebise Nzambe tata ye moko ape alobi na toma koko na biso Isaka abi yebisa Esaú atia kolela eloko amoyi biso asuka ezoka na kolo nango atia kolela akosala nango 7 temps mais suka asuka ekozonga na tango lipamboli kozonga na ye Esaú akokeno tina suka mokili moboto lia kozala te lokola yazaki motosi ya maloba ya molimo papa na ye Isaka ayebisa bi tika kolela tala Nzambe tata bina yebisa oboye tika kolela
eloko moyi biso so ezonga na kolo na ma pambolo ya zui akosala nango setame kozonga tangi ezonga no kenoti na suka moki moto akobotola akozala te nde maloba wana esali ekita morale ya Esaú na maona zaki na ke kolala lera lali na maona susi azokanza ke papa na ye Isaka aza suna ngwa mulaite na mokili Esaú bani kolela na sapongi nzambe ye moko atindi angelu to yebisa bino so boyebi te ba otuna biso po te bino boyena ba enseignement bozo fungola bato na bosolo na nzambe te atindi angelu aye ko sembola bi kene ko yebisa ye atosama lobo ngai nzambe na bekati na tata na Isaka ne angelu aye ko yebisa Esaú tika ko lezolela nini yo kama loba nzambe yo zali mosali yo kama lobo nzambe tala lobaki kati na tata na yo abeno tika ye eloka moyibi suka ezonga na yo tango ezonga okena na suka mokimote boboto ya kozala te nde kiti morale Esaú banda mokolo Esaú ablimbisi pe abosani kasi botala siko Jacob epa ye akendaki tanga uti kozwa basi na ye na bana na ye kuna place ke pa ndoko ye laba azwa na nzela soko botala na Biblia bokomona yango tala na Genèse malambo bokomona yango tanga azo ya na nzela ayebisi ba traverne po yazaki na sima na basi na ye ayebisi ba traverne basi mine ba pesaki ye ayebisi ba traverne ba liboso abini soki bomoni seigneur to mokonzi na ngai Esaú boyebisi ke moumbu na yo Jacob azali na sima pe soki pona kofongola bino soki Jacob na basi na bakutani na Esaú faut ba se prosterner 9 fois bazo tia mutu na mabele boye mon seigneur liboso Esaú balo benga seigneur par rapport à quoi lelo ba fingi Esaú ba ineza me ye moko Jacob ba benga Esaú par rapport à le seigneur par rapport à quoi baso bombela bino bosolo na nzambe biso to fongola bino bosolo na nzambe mate ya oto enseignement ezama mate ya moto komite oya mate uti na molimo ya nzambe ye moko apesi na biso poti oza lingoma ya nzambe ye moto tangi ona kelasi te moto make ye kola soka sali so ni la kesa kokota soki ba secte ni so ba ni na ye kola kisa batu nini occultisme oyo te oza mate ya nzambe tata ye o tete momoni yango oya ko tete bandu kabisa ko mona yango bato osambela musuni yango ba yebi nzambe te biso to sambela na molimo te bi solo na nzambe soko tete mbe omoni yango eza mosala ya solo nzambe tata pesaki kati na ntoma suka yango tata matoke ba makasi nzambe asali bondeko na suka bondeko misa to pe ya suka asali na suka pona ko rappeler bino mwa moke ko funa bino mwa moke botala so lipambo eza bokese na mabota nyonso nzambe ko sala bondeko na suka lobi na nini na ko sala bondeko kati ya misa to pe ya suka ba Thomas baki liboso na yo bondeko ya liboso bondeko mbe ba sakolise makamba likolo yo suko ko sakola makabo ya se pote ngai nzambe tata na salaki moto pote moto umela seko na mabele pote moto mata likolo te a moya moto seko na mabele na salaki paradia moto na mabele pote umela seko na mabele na salaki moto te pote moto kele likolo yango yo ko sakola makambo ya se na ko pesa mibomba mu minini mibomba na ko pesa no banda mukile bana pesi na moto te yango yo ba secret oyo bato bayebi yango te peso toko na bemission ba toko pesa bino ndenge nzamba bandaki na bible balika mukilezaki mai mais biso toko pesa bino ndenge nzamba mitongaki pe ndenge nzamba salaki moto toko pesa na bino ba detail wana so pote nzamba pesi na biso bombeli suka eloko moko ta pesi ba secret so mukili pota pesi mapamboli ya se ye moko nzambe ya lobi nzamba kosa kati ya bi banda mukile bandaki na pesi makambo na moto te bango so basakoli makamba likolo o bato ayika soka zazo sambela zota likolo bayika soko kufi oke likolo kasi ngai nzambe ko sema kuna likolo motazali te asika milimo nde bazala kuna motazala te ngana sema moto bota umela seko na mabele yango lipamboli o enseignement to pesa na bino oyo ezala enseignement ya nzambe ye moza enseignement ya kelasi te motata vu akezi ko la magie akezi sala soki occultisme so ni occultiste wa pesa da cours ba formation théologie so bini so oyo te oza mabate ya nzambe enseignement nzambe ye moko so nous approfondir olandi biso omona nguya na nzambe pe o chetembe omoni yango nyonso tu ochetembe omoni pona makambo nyonso ezala malade ezala nini nyonso tu nzamba pesi ba secret nyonso saki moto moko ndapesi ba secret nyonso apesi ba secret nyonso mokili mobimba apesi na suka tiki na biso bana yango biso to pesa makambo peut-être ma mokili ba suka nyonso ba to ba besika bango ba utaki na tango so ba sambela nzambe moko basanga tala siko libota oyo ya Jacob yango to pesi na bino 12 tribus d'Israël kasi to zongi na koko Abrahama azaki na mwasi mususu Agar azaki servante ya Sarah. Tango ya boti na Agar Ismaël, nde nzambe ma mindone komaki ye mwasi komaki obenda na basi matata ezalaka komo obenda ni bombande komi tina Agar. Nde nzambe baki bimisa ibisi Abraham bimisa mwana mama oyo yake mboka musuni Agar abimaki akendaki na Ismaël. Taki na Ismaël akebota 12 tribus d'Arabes to tangisa bino lelo to fungula bino. Akebota 12 tribus d'Arabes. Kata 12 tribus d'Arabes na lipambo le prophète Mohammed ayekobota makuna.
Même moi ba mswa ko sabatwa oh prophète Mohammed azal soki mwana makangu oh Ismaël c'est mwana makangu liboso na nzambe tata za akate mwana ko bota nzamba atalakse molimo ataka kati na moto mwana ko bota na moto moko pamba na balabala bone moto pamba nzo ale vrai frère nzambe bakati na mwana makangu liboso nzamba atalaka azalaka te nzamba ataka molimo ataka kati na moto nde kati na gar 12 bi d'arabe e botami prophète abimuna prophète Mohammed oyo ki sala doctrine islam nde koko Abraham azali na mwasi mususu bolanda siko place na boke pona kosukisa koko Abraham azali na mwasi mususu mone Ketura azali na race ya yemo misu mikebo yenda boti ba race nyonso bato nyonso bana race ya misu mikeba asiatique nde akibota 12 bi de Buddha bolanda ngana bokebi 12 bi de Buddha nde bato place bato ya misu mikeba bauti kana koko Abraham baraba bauti na koko Abraham ba race nyonso mikyoyo bauti na koko Abraham na kinanzela Ketura bolimbisi ayeko zwa mwasi na kati na Sara ayeko bota Isaac ayeko zwa mwasi ya maba sambela kate Rebeka ayeko bota Esau na Jacob ye ayeko bel pang salipang lokola lipambo le tengama ya momoni makamanzami palangani makamanzami koma maji ba koma politique koma kambe bele pote ba pesi likabo na kolo na yango te ba pesi likabo na kolo na yango te kola likabo ezaki koko na pesi Esau lokola azoki likabo wana te likabo tengami makamanzami kina tudo lokola tengama yango Satan na profita koti na kati kubuma bantoma na nzambe makambazi ba bela motina te bota la sikoyo bola na bokebi libota ya Agar 12 tribu ya barabe emona prophète Mohammed amonani libota Ketura 12 tribu ya Buddha emonani musala ya Buddha prophète Buddha emonani soko Yesu na nini na mama Sarah na Isaac na Rebeka 12 tribu d'Israël ont pesi na bino emonani siko 12 tribu de Esaü ezali wapi botu na ba pasteur ba otera butu na moya 12 tribu Esaü ezalaka wapi Esaü sala nini abomandani ayibeloko nini mapamboli na yemoko misala sala kinzambe tanzaba bia futa ye mapamboli na yemoko moyibi ayiko yiba tala mokili nde babungisi watu nzela bakumisi moyibi mota bosembo bati balibio to samba débat mingi na télévision o nzamba sepela ki na Jacob aboyaki et puis moto mwindu Afrika mawa mingi Afrika lokola ba corrompre bango na mbongo bazimo batie liboso sambela kozwa mbongo donc mosanje sambela kozwa mbongo yo bayibi ke sona kocha na kozwa mbongo donc bazo défendre mbongo na bango et ba défendre boso na nzamba ba défendre mbongo na bango tala mawa mingi siko batangi mabota nyonso 12 tribu d'Israël emonani kati na Jacob poti ya soki koma Israël ndenge ange apesaki 12 tribu de Buddha emoni kati na Ketura 12 tribu d'Arabe emoni kati na Gad siko 12 tribu de Esaü ezalaka wapi bwana nde Afrika place baniati l'Afrika siko yango wana bayina babio poto bungisa na nzambe pana to changer bwana bakombo pote bato bayebi te soki balongoli yo kombo babungisi originalité babu okomi pamba nde balongoli koko na bino Esaü po nzambe areko recommander bato nyonso tanga tour de Babel bosambela nzambe bakoko na bino eza recommandation na nzambe eza euti na bato te euti na nzambe tate yango bantoma nyonso bosambela nzambe bakoko na bango soko olandi prophète Mohammed Islam asambela nzambe bakoko na bango nzambe bakoko na bango Ismaël soko olandi na Buddha basambela nzambe bakoko na bango ya Ketura soko olandi na nini na kati na Isaac Israël asambeli nini nzambe akoko na bango Jacob yango basambeli nzambe Abraham ya Isaac ya Jacob siko biso ba Afrika bazu Esaü bakundie ay ba Afrika bazu balobi na bibo sambela nzambe Abraham ya Isaac na Jacob bobungi nzela yango na Afrika boko luka ndenge nyonso bosan sortir te toujours na samu ya mokola mundele akotiana ba konja ba imposer awa mokonja kokota na Afrika soka s'opposer na makambu na bango ya konyokola ka batu lobi kuno ka CP kange CP azakwa gendarme ya tata la Afrique soko boyebi te toyebisa bino lelo na bémission tokopesa na bino ndenge tokolakisa na ndenge politique ekota pe banani bakotisa yango pe ne bazo diriger mokili na mayele mabe Satan mokili bamemi yango nzela ya Satan ndenge bozoyeba te basali mangomba Satana bamemi yango nzela Satan bazokosa bazwi bakoma bantoma na balexi liboso kasi solo ezali na nzambe solo na nzambe vérité za tango miso caché faut koluka yango nzamba azali nzambe basakana na nzambe te ata osali ndenge no sosali okosa soki nzamba bilelo esili yango nzamba pesi malobo kati na suka pona kofungola mokili po te bosola nzambe mona bana Esaü ka bana Esaü oyo ka bakoko ya kala oyo bakoko na bisaka kala ka balotamba bibaka bokati bana makolo bakolo bakati bibana makolo kala balamusa bibembe kala bazosakola mambele kaki ezani ya lobi kala wana bana koko Esaü bonzambe kati na Afrika bana koko Esaü kasi baniata bango po bayebana te po te so bayebani te Afrika sans soubassement
sans protection bazwi Afrika bababi na koko Jacob koko ezali bakundaye mwana ezala mona na te otala na Biblia atala bapesa bino mwana te moko ezau asa na utotanga bana Jacob bao ngatengo 13 na dina 13 bana Jacob bana ezau basala wa siko ezau botaki te moni botala siko mayele mabe na bango mais ezali pasi pe mao ezali pasi mingi ezali pasi pe mao botala siko mayele mabe ya moto mondele asaite pour bosona nzambe yeba te kasi biso to koba to tambusa se bosona pote mokima suna so ba yeba solo na ba te nzambe tata ye moza sequence pe mokile nyonso ba kokansaka na moto te basakana kana yete tala barabi kutu azo sosola balbini to ebi verset ya barabi prophète Mohammed alors puis sa verset azo tanga verset alo bani et verset nzamba a révélé kina ye abi kulu Allah had Allah swama lam yalid wala yulad wala yakula kufan ahad to yebi yango pote biso e bonzamba mokilima to landa makamno se verset lobi nini nzamba zo sa prophète Mohammed abi yebisa na bato ngai nzambe nazaka ka ngai moko na botamate na botate eloko pe kokanda ngezali te bozolanda bolanda na bokebi wana prophète kata prophète Mohammed kasi mabota mosusu to yebi bazwi nini babongoli solo la lokuta o kingandi nzambe o kingai nzambe o masia zana kanda na likamboli azosenga nzela na tata pese nzela beta batolo mokolo nzamba ko pesa nzela pote nzamba zali bolingo mingi po nzamba zali moto te so nzamba zali moto ne masia sa beta ni kinga makambo nde sa beta ki batolo nyos abi bato baboma kingai ba ko te makambo te bosona bateli lokuta babaluli bosona lokuta nyos bateli zali lokuta to kosa émission simana ya masia to pesa na bino ba lokuta to détail ba lokuta nyos nde ba koteli politique na mamwanzambe to pesa na bino nyos ba sekele wana mais pona lelo yango moli mwanda moto pesa no pona lelo pona lipamboli to suki na pona ko sosolisa bino ete bana ezau bazalaka wapi question yango to suki na point d'interrogation bino ko pesa ngasi ko réponse bana ezau bazalaka wapi to suki nde mwana na komo na nzambe tata na mwana ngwe sa se bon boto contact ya numéro de téléphone olinga betandre kumo Richard Mandiango biso tozali pona ko pesa bosolo na nzambe to tambusa liloba ezali etinda na nzambe apesaki kati na prophète mona suka to tamsa motimba suka na suka to prophète sai karamba be ya obimate biso bana to tamsa to zui devoir wana ya kosala makasi ya kotambusa lilobo motimba suka na suka to senga pe bato misolo te pe to za posa pe misolo bato te mais soki moto yemo ka sepeli motema ne tuti pote ya nzela ya nzambe ya solo so pa linga pro asa profonde enseignement aye so pa lingi asunga biso ye moko biso senga bato mbongo te ke mapamboli ya 2000 mapamboli ya $1000 mapamboli para biso makambo ne zalaka te to senga bato mbongo te waza posa ko consulter biso 24 heures sur 24 ozali to yamba obenga les to yamba yo numéro ya biso contact ezali plus 243 89 47 30 119 bandeli plus 243 89 47 30 119. Bongo pona nini teni ya rouge na ngomba tomoni teni ya rouge mokolo eleki teni ya pembe tozoe bate eza symbolique to ndenge bateni ozola te moko nganga moko boye eza nini bateni na bino toko sembola boye ezali pasi mi kwa bato abungi nzela na makambo na nzambe to kati na sanctification eza na ba secret molimo apesi na biso soki tozana etumba nde toyei na ngomba tosali première partie ya émission na ngomba na carême kuna ezali etumba toke kobunda mpona kolongisa liloba na nzambe mpo kolongisa bosolo na nzambe ezali etumba na tolataka rouge mpona etumba eza kwa teni ezolakisa mo ezosymbolize moto yango moni satana lokola asalaka eloko te alingi akokopie makambo na nzambe satana lokola mwana rouge wana ezali teni ya etumba mpona kobundisa ye ayi akoma mpe kolata rouge wana mpona abungisa bato nzela mpona kota ambrie bato abungisa bato nzela rouge ezali mpona nini mpona etumba pona ba cérémonie pona makambo na mutima pembe couleur blanche ezali pona kosambela pona nini neti po nzambe ye moko alinga ndenge wana po soki neti bato bali bayeba soko zui grâce ya komona milimo na nzambe ne bayaka so zui grâce na mwa baka pembe nzambe alingi atako mabunga na biso soka zomona biso na pembe ya desa ke sengo mingi yango alingi ki to sambela to la pembe ata mabunga na bato kasi emonisa ke peto toza quand même peto liboso na ye atako mabunga ezali mais tobosani po pesa numéro ya contact ya WhatsApp ezali plus 243 90 15 90 155 plus 243 90 15 90 155 eza pe WhatsApp na appel. OK. Moi to suki bongo akomona nzambe tata na mwana mwisantu ya la sebe. Boto. Merci.